La maman des États-Unis qui sont là. Likez la vidéo, partagez, aimez. Et bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année na bato nyonso balingaka Yvette Kalombo. Bonne année na team America nyonso. Bonne année, bonne année, bonne année. Likez la vidéo, partagez, likez, partagez. Likez la vidéo, partagez. Avant la bande, bokota nanu bokoto, bokoto. Bonne année, Team America, bonne année, bonne niveau, bonne année. Mama, ya, mama, bonne année, bonne année, Nzambe. Mama, ya, ya. Bonne année, bonne année, bonne année, premier épisode. Bokoto, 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 l'air est grave. Oh non, mais tu t'agites, hein. Tu t'agites, tu sais. Tu t'agites beaucoup. Avantage na ngai ezaki ngai na Fally te, mpo Fally akola na Bandal, ngai akola Lingwala. Avantage na ngai ke ngai na Koffi te, mpo Koffi azalaka na Montfleury, ngai azalaka no na Lingwala. Avantage na ngai ke ngai na bato nyonso sakana na bango te. Moi avantage na ngai. Avantage na ngai yango wana. Nga sikoyo na bango nyonso te, hein? Avantage na ngai mpena yango wana. Bokoto, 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 l'air est grave. D'abord, en tout cas, likambo ya ponctualité ya temps, il faut vraiment na sala effort parce que na sala effort na bongisa vraiment ponctualité ya temps. Bokoto, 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 l'air est grave. Maman Meshach, la maman de quelqu'un veut parler. Allez, bokoto, bokoto, pene belé, bo partager, bo liker vidéo, bo s'abonner massivement, bo s'abonner massivement, bo liker vidéo, bo partager vidéo. La maman de Meshach est là, Maman Biden, la maman des États-Unis d'Amérique. Moi, moi, c'est eux. Ayaka na zuwa moto te quoi. Moi, mwasi oyo azwa libala ntongo. Moi, mwasi oyo abota ntongo. Moi, mwasi oyo akumba zemi abwaka soyi quoi. Bo like vidéo, bo like. Okokende na poto, mais so obota te na kokunda o. Ah, Nzambe na ngai, bo like vidéo s'il te plaît, hein? Bo like parce que nalingi naloba. Mpona na kowumela te, mpona koloba, na obanda koloba kala mingi te. Bo like vidéo, bo like, bo like vidéo, voilà. Merci na bino nyonso bato boza vraiment wana mpona kozela live na biso ya lelo. Merci na bino, merci na bato nyonso balingaka Yvette Kalombo, maman Meshach, maman Biden, la maman de l'Amérique. Merci na bino nyonso bato boza wana mpona kopesanga baconseil, tout ça. Donc merci. Avant de commencer, napesa na présenter baexcuse na nga epai ya Miriam Wete nde nakotaka babêtise mosusu, na présenter baexcuse na nga epai Félix Tigre Noir. Donc bato nyonso oyo na vexa quoi, En faisant motu moko bolamu oyo nkombo na ye ekotikalaka toujours ingrate. Donc bolimbisaka. Lelo na okende na likambo moko moko moko. Bonne année. Bosokoli a bokota na bato ya bosokoli me nga basi ya bopeto fo bosokola a bokota bosokola nani koyoka solo ya motoki te, solo ya monoko te. Donc boza bato ya bopeto, bopeto, bopeto kitoko. Avant de commencer, nabeta bino histoire moko avant nabanda live na Yvette Kalombo. Quand j'avais 2 ans et demi, na voyage na mama na biso, toke kotala mama na bango na Mbujimai. Ouais, c'était à Mbujimai. Donc tokomi kuna au milieu de la nuit, nasalaka fièvre. Ntango nasali fièvre ya makasi, babeti nga tonga. Tonga oyo babetaki nga na butu wana, babetaki nga place ya bien te. Esali que kisi wana ekoti na misisa au lieu ekota na mosuni, des trucs pareils. Esali abcès. Ntango esali abcès, papa na biso ya responsable eh, oyo abokola biso, atangisa biso na ekole ya bien, oyo atangisa bandeko na ngai nyonso ya basi, tobotama 6 8 filles, 7 filles babala, eh, eh, nga mpe nabalaka. Papa oyo akolisa bana, atangisa biso na Masamba, Monseigneur moke, atangisa biso na babel campus, atangisa biso na bacampus, na ba UPC. Papa atinda bana 10 na poto. Eh, papa wana aluelanga cargo, nga na mama na biso tolongwe de Mbujimayi ti Kin, de Kin à partir ya aéroport mbala moko Ngaliema. De 3 ans à 6 ans nazalaka na hôpital. Ezali maladi moko ekutanga même vie, ça allait même écouter la vie, ça allait même ça même que natambolaka te mpona papa responsable oyo ba mal éduqué moko baozwa monopole ya kolobela ye. Papa responsable wana abatelanga Ngaliema, Afrique du Sud, Afrique du Sud Kin, batraitanga kitoko. Lelo natambola, oui, nazalaki opéré, oui, j'ai une cicatrice d'opération, oui, parce que ça fallu même me tuer. Mais navanda na mama wana ya responsable oyo atika nga te, mama oyo atika mwana na ye te. Je partais à l'école na mokongo mama ya biso parce que je pouvais pas marcher. Je partais à l'école na mokongo mama ya biso, na mokongo ko ayakitisi nga, tokoti na kati ya voiture Mercedes, s'il vous plaît, hein? Eh, Mercedes, eh, na 230 bobila dawa nde bando obengango à l'époque. Nakoti na kati ya Mercedes, baketi nanga ntina Masamba. Mama biso amema ngai mokongo, akoti nga Mercedes, na Mercedes ntina Masamba. Na Masamba bakitisi nga, na tangi na sisi otanga. Mama biso azwi nga na mokongo, bakoti nga na Mercedes, bazongisi nga na hôpital. De 2 ans, 3 ans, 6, 5 ans, 6 ans, 3 ans nazalaka na hôpital. Papa wana responsable avanda nanga 3 ans na hôpital. Nde yo lelo oyo ozwa monopole oloba na ye? Papa akolisa mwana lokola nga, atangisaka na bamasamba, na sisa na moke nake bel campus. Yo moto obandaki koteka nanu batike libanda na zamba, oganga mwana général, mwana général. Bana bagénéral batangaka, bana bagénéral, eh? Bagénéraux batangaka, bana bagénéraux balobaka français, bana bagénéraux bakomaka, bana bagénéraux. Pour ton information, nakeno mot par mot, oui, j'ai une cicatrice, c'est normal, j'ai été opéré. Balingai bakatanga likolo, balingai bakatanga likolo. So papa na nga azalaka irresponsable, soki mama wana atikaka nga, balingai bakatanga likolo. So lelo naotambola na makolo mibale, eza parce que nazalaki na baparent mo responsable. Mpo namoni loko ekomi nzembo, fille ya cicatrice, fille ya cicatrice. Oui, j'ai une cicatrice, oui, j'ai été opéré, oui. Sikoyo oyebi nini? Nakeno mot par mot. Fille ya cicatrice wana, malgré ma cicatrice nabala, bahonora nga. Malgré ma cicatrice nabota mwana, nabimisa chewing-gum na mokili oyo ya se. Mama oyo ozozwa monopole lelo ya ofiotola mbanga na oyo ya salite wana ya monoko nosokola te wana, otanga nkombo ya Salome, fille métisse, fille mwasi ya kitoko bongo. Eh, yosaka na kozala na mama kitoko lokwa mama na ngai, fille ya métisse bongo, mwana juif. Nga na sang juif, olonga nga jamais. Ta mélange na nga na juif na moluba, olonga nga te. Oyoka so olonga nga. Tokeno moko moko, malemi malemi. Mama wana akufa na nzoto na nga. Mama wana oloba akufa na mipende na nga, aopambola nga. Mama wana oyo ozwa courage ya oloba makambo mama na nga. Yo oloba ofiotola munoko no yo zoba oyo. Yo impoli ya lingwala oyo. Yo fi mal réputé oyo. Ofongola munoko na yo. Oloba makambo ya mama na nga. Moto abokola bana nyonso tu babala vierge. Yo eh yo fiotola mbanga noloba makambo ya mama na nga. Abokola bana nyonso babala vierge atangisa bana nyonso epai biso illettré ate lokwa yo. Illettré lokwa yo epai biso ate. Yo yo loba mama na nga na télévision ganga kwa mama na nga yo yebi mama na ya métisse ya cheveux crôlé olota ozala mama bongo ozalaka ne jamais otia choko lelo ntongo midi pokwa choko esimbo te choko esimba na poto mais yo esimbo te mpo envianga banda bomwana na yo ozala ata fille métisse okwanga envianga depuis kala Depuis kala fille. Depuis kala yo envianga. Oh, ezala na cicatrice. Esali nini? Yango nde mabe nasala yo. Ngai nayebisaki yo leka na télévision loba mabe ngai nasala yo. Oui, na na cicatrice. Mabe nasali yo yango wana. Mpo nabela ye na bomwana. Ba opere nga. Yango mabe na sala yo. Te ne je crois pas. Fille. Ça na zongisa no mot par mot. Omoni papa no général. Atangisa yo te. Alembaka yo. Omoni mama na nga akufa na makolo na nga aopambola nga asengi nga mai napesi ye mai ameli mai asisi omela mai osanza opambola nga Obiwa mwana nga yo oke liboso moto osimba osimba nzambe mama na nga wana pambola nga mosiko yo mwana général avant papa bino akufa une semaine avant amodisa yo tozalaka ti papa bino abeta yo makasi liboso kabinda na irivonia s'il vous plaît je peux avoir de l'eau parce que ya nana mwa tout likolo nyonso Papa na yo abeta yo makasi liboso ya Rivoni ayebisi yo longola kombo ya mokonzi na kingo no po osa soni. Ese yo mutu kutu okofinga ngai na television ke ngai zena likambo ya cicatrice na panza yango yo moto apanza nga sango aloba na bato nyonso ke ngai nazala cicatrice c'est toi Cicatrice na nga eza intime mais papa mwana na nga olimbisa nga mobali na nga olimbisa nga na opublie yango pas pour longtemps attendez je vais voir de l'eau. Vous allez voir c'est beau comme un tatou. C'est trop beau quoi. Oh comme j'adore ma cicatrice, c'est trop beau. Ça me montre la grandeur de Dieu. Ça me montre comment Dieu m'aime. Ça me montre depuis que bato babanda koluka ko vouloir nga na mokili nakufa nazala te mais nzambe olongisa nga. Ça me montre comment, ça me montre la grandeur de Dieu quoi. Yo wa moto oleka télévision loba nga nalata talon nazonga boulevard. Oh Karine, ngai nazinda yo tokola kote moko ti. Yo okela zamba, okima bandako, nga naosaka na bapoupée. Bato bakofinga nga bongo eza ata bato ya balabala. Eza ata bato nayebi te. Eza ata bato nyonso bafinga nga. Eme yo te yaya. Oh, yo okima ndako baoyo otuna epa biso soko oza epa biso bakuti nga naosaka na poupe babi moninga ne ye wana osakana na poupe na nga komona eyaki denenas poupe na nga yo oteka deya oteka deya babiye na la zamba yo Kilo ba mambo kindumba. Oh, mais moto afuta nga na Kisasa oyo mpo na bima na ye abima loba nga bafuta nga te. Oh, nga nakoli vierge ya vierge yo yebi. Oh, nga ba devierge nga na 20 ans. Yo envia vie na nga depuis. En plus nga ba devierge nga ya ofele neti yo te. Yo ba devierge ya ofele, ya ofele mpe basisi yo devierge ba confondre kombo na yo. Yo yebi ti moko basisi yo devierge ba bengo bijou, bijou. Yo moko olobi oh piaka telefone yo sonne ozwi telefone na ngambo ya mobali opesi ye yoka mobali asoli asisi yoka yo obenga kombo nini oh nabenga kombo nini obenga kombo nini oh nabenga kombo nini nabenga kombo na oti oh, kombo na nga kombo nini oboki yo kombolo na ah yo kombo na nga kombo nini omoni yo moko kutu oyebi kombo no te kaka ngai nde nakoyebelo oyebi yo moko moko badeviage lisolo ozaka yango te mobali abosana kombo na yo après badeviage yo babosana kombo na yo me nga soki nalobi lelo nazongele na ozongele mpo nga mo nde naboya moto aboya nga tokende no moko moko. Nga mama na nga azopambola ngai avant akufa. Yo papa na azo maudire yo avant akufa. Wana ofi ya malédiction de ta naissance. Famille oyo olimbisa nga mpo yo mpo osimbi yanga famille. Bayano bolimbisa nga, j'ai beaucoup d'estime pour eux. Ya Yannick, Tania et les autres. Bolimbisa nga pena. J'ai beaucoup d'estime pour vous, mais aujourd'hui je dois dire quelque chose. Yo moto olekana te vofinga nga. Yo de eloko ofinga nga. Ngai Yvette mabe nini nasala yo? Oh, obenga nga zoba. Ah, obi oyo osali mpo na nga, oyo nga nasala mpo na yo, yo okosala yango mpo na nga te. Mais tu oublies vite. Avantage na nga eza ke na oswana na bourrique. Avantage na nga eza kaka ke na oswana na bourrique. Mais tu oublies vite. Ntango okenda kobundela nga ya Belle Campus, nga mpe natindaka yo, ozalaka boyi na nga mpo nga nabunda te madame. Mais madame te, ma demoiselle à vie. Oh, nga natindaka yo te, yo mpo okenda kobundela nga na Belle Campus kuna, nga natindaka yo te. Ese nga natindaka oke obundela nga na Belle Campus. Nga nde mona banda kotindo avant yo tinda nga. Oyo moko lobi otinda nga te, j'ai fait ça par amour. C'est ce que tu savais pas parler. On appelle ça amour. Oyo bengi ba boyi na wana, on appelle ça amour, c'est par amour qu'on avait fait ça. Par envoûtement. Ndenge envoûtaka baninga na yo, na envoûtement nde tosala yango. Mais ne t'inquiète même pas, on regrette de le faire. Ozwa no courage ofinga mwana nga Karine, yo ata mwana boudin oyo akolinga yo memele 9 mois aza te, esi oyebaka aza te mpo ata mobali alingi mine bakoboya niveau bakoboya e eh, ta fi oyo yo oloba mambo libabe yo batangi bato ya chance batangi yo mais Karine seko oyebi bato ya chance te. Ntango oloba nga na jalouse na yo, est-ce que une personne normale, même une personne normale peut être jalouse de toi? Dis-moi si une personne normale peut être jalouse de toi. Une personne normale comme ça, comme moi là, qui a reçu son diplôme avec 64%, une personne normale comme moi là, envier quelqu'un qui n'a même pas sa certificat. C'est un certificat, hein? Un certificat. Une personne comme moi là, envier quelqu'un qui n'a même pas un certificat. Hey! Aïe, aïe, aïe. C'est que je ne me connais pas. Donc, on y est battu. Moi, jalouse de toi. Qu'est-ce que tu, qu'est-ce que même tu as déjà fait dans la vie que je peux être jalouse de toi? Dis-moi. Qu'est-ce que tu as déjà fait? Oh, nga, non, nga, il va être dans sa jalouse. Mpe lakisanga enveloppe oyo mobali atindaki mpo babala yo. En parlant de maman, Karine, ozozo audace ya kofinga mama oyo akufa na libala. Yo moto wana mama sans mari et audacieuse. Mama na nga bakunda ye pa mobali na ye. Telanga audacieuse oyo. Mama na nga bakunda ye pa mobali na ye, yo oza na mama sans mari soi-disant asambelaka. Mama asambelaka kobota mwana lokola yo te. Omoni mama na yo asambelaka mpo asenga nde Nzambe alimbise na masumu asala. Omoni yo lokola okotisi ba mama. Mama na nga asi akufa na ye mpe ya son âme. Mais omoni mama na yo akufa nde na live ya lelo. Oyo na oloba ne na age nde ekei nde epesi cardiaque. Mama no elle a quel âge? Mama sans mari. Ntango yo ozoluka obala, ozotala nao te ke mama no aza na mari te. Babota yo na wapi? Fille ya malédiction oyo. Tala fille ya malédiction oyo. Maudite dès sa naissance. Yo moko obetela nga ke mama na yo alala na papa na bino na mbetu ya mama oyo aza na ndako ya libala. Bandeko no balimbisa nga. Mama ya bandeko no kolo libala na ye bazala kosolola na mama na bino. Mama na bino ebeta mosinzo, oza na mosinzo ya ba ya ba parents de parents ya yo, ya yo eza héréditaire. Mama na bino abeta mama aza na ndako mosinzo. Mwasi ya ngana alongwe na lit conjugal ne abimi atiki ndako na ye, mama na yo azwa zemi na yo na lit conjugal ya moninga. Ozali mwana mo maudite depuis okota, depuis fœtus. Yo koswana na ngai. Oh, ngai naza grossesse désirée. Nga aza mwana nabotami na libala, naza mwana mo grossesse désirée. Nga ba parents na nga ba bando ba fête ya mariage. Yo ozo dasa oloba na mama na nga? Mama na nga Yvette aboti mwasi kitoko bo atanga. Yo ozo dasa oloba na mama na nga. Oh, ekomela bino nzembo eh. Eh. Fille ya cicatrice, ekomela bino nzembo. Boza nde na eloko kofinga ngai te. Boza nde na eloko koloba na ngai te. Yo natunaki yo, loba mabe ngai nasali yo. Oyo na rapele okoma mobali olinga o. Oh. Yo moko bima na mibali olinga okoyeba esu bakoma mibali te, obima na bango. Mobali na ngai liboso ya deviageaka oyo amema Dubai ya liboso to bofinga okendaka voyage te. Opréféré olinga mobali ya camarade bino mpo amema Dubai. Komone Ibrahim Some. Alaka na Belgique. Abeta na Standard de Liège. Abeta na FC Bruxelles. Abeta na Étoile Rouge de Belgrade. Wana nanga abeta na première division. Ntango alinga yo ayokana lisusu bato bayebi ata na Google peut-être aza te bayebi lisusu ntango oloba makambo ya Ibrahim, ntango oloba otikala obima na mobali ya na alliance to lokuta ye kaka banda ofutela ndako kuna na nini na, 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 na 24 kuna ya mobali ya bato te osolaka mpe na mwasi nde kitoko nabolanga nde omokamate yo osola na Claudia Bakisa bozalaka ne bien moto alatisa yo talon solo Claudia Bakisa bato balatisa yo batalon solo bablandine omari bofinga bango yoka na talon yo na kisasa talon numero 55 ezala moza courageuse oza courageuse nga mama na nga kufi na ndako na libala oloba mpe bandeko no baza ebele na poto babengisi yo te mpo nini yo fi oyo papa bino aboti bino so 50 bwaka de na poto soki 3 3 ekozala bomata soit ata bwa 10 bokoki kaka katikati te me biso toa 16 toa 10 na poto 10 yo ndeko no nini abengisa ndeko no na poto yo me nga bandeko na nga na 10 wana babengisa ebele na poto bandeko na nga babenda baninga ozwa mpe courage ya koloba na televizio ke yo ngai bandeko na nga babengaka nga na poto te yo na abengisi yo bakotizela yo mbongo epa bato bo ba virtuel mpo babengisi yo na poto mama na avanda na poto 18 ans abengisa yo nga nayebi yo koleka mama na yo mama na bota yo akenda sundola yo kola la rue une fille de la rue obandaki koya oluka nga nga naluka yo te soki ozodasi ya koloba na televizio ke biso nde tobandi oya ya ndako noyo obandi oya te ta lokuta oyo nga na yo na kikamarade na force moninga ozala camarade ya moninga nga nakozala camarade na yo mpena natali yo na nzela bo nazwi yo camarade oh c'est toi qui venais chez moi tema na bandi omona okomiki yango na bandi opréféré ozala na yo c'est toi qui venais chez moi sakana na bato bayebi yo te sakana na bato osakana bango bayebi yo na youtube tafi ya makolo poussière nga na olata talo olata kala gongo bakundela papa wemba ya taille no mpe te yo olata 55 molati la goma 39 batuna ngai oboni camarade no makolo poussière wana ata na elamba malonga te yo yo olati na youtube merci youtube yo so youtube te boteka matungulu na batomate na zigida oyo ya youtube oh merci charlie yo fi ya youtube merci youtube nga na bando olata na bando olata kitoko tongo basombelanga bilo na select semi select enfant de la rue yo bamema ata supermarché yo koti supermarché na youtube oh beritier watanabe moto balakisi yo vie yo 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 oloba na ngai yo soit disant mwana général yo oloba nanga makambo olala na ndako makambo ozala na ndako makambo ovanda epai biso oloba peke wana epai na bino molalaka olala epai ya bino te yo karine yo na kisasa oyo banda ovanda epai ya bino combien de fois ngai ivete safuteli yo bandako ofutaka mpe ndako yango ndambu ndambu 50 10 20 mpo bakangisa toke etuna toke etuna tatu na rivoni akufi te combien de fois ngai nalesi yo na bamakangu na yo combien de fois ngai nasombeli yo kisi omela outi olala na bamakangu no ata na kisi ya omela te Yo Karine oloba na nga lelo oyo bovandi na television mpo basombeli yo tissage basombeli yo elamba na television oloba na nga ngai bando olata bilamba poto tongo baya yo oloba wana ngai nana baya batelengana te je suis désolé ngai nana baya ba médecin nana baya bazwa na poto mituka solo oh yo moko otonga noko ya na bino ke atokoto na mwasi ne baya bakwiti kwiti yo moko totonga bango te ya na bino awumeli combien des années na kisasa nabengaka ye na poto so mwasi na ye te. Mwasi oyo abenga ya na bino na poto, ya na bino alingaka kufa, je m'excuse yaki. Ya na bino alingaka kufa ti. Soki mwasi ete moto abengaki yo moko tonga ya na bino wana, combien de fois tongaki ya na bino wana mwasi ya na bino epa na nga? Yo fi oloba na nga. Yo Karine ozwa mpe monoko nofongola oloba na nga. Oyo ezaka premier épisode mpo na na biloko no bayana bayuzi oyo moko oyebi. Yo na eloko na nga te. Yo olobaka mabe oyo nga nasala yo. Mpe mosinzo wana ezalaka moko te mama toyebani. Nga junior olanda nga epa na yo. Aolanda nga tozongana na oboya junior mpo naboyaki na nga kindumba junior. Na enviaka na ngai yo. Nga na envie yo. Nga naza jalouse na yo. Non, nabeto ata mosinzo ya mbala moko te. Non, mibali no balinganga te. Mobali oyo adeviergea yo pour ne pas citer le nom. O bato nyonso bayebi wana ya musicien. Alinganga. Et c'est fallait yo présenter nga ye mpo nga naboya ye. Mpo ntango oloba nga na présenter mobali te. Wow. Okenda kobundaka na école mpo aniso na présentaka te mpo oyebaki nazalaka marié. Okenda kobunda na école mpo oyebaka ke nazalaka marié. Yango bundaka na école. Oyebaka ke nazalaka marié yango bundaka. Yo nde oza vieuse, yo nde oza aigri, yo nde oza jalouse, motema mabe yo. Mokili mobimba bayebi ke yo nde motema mabe. Oyokasi bato bayebi te ke yo motema mabe. Eloko de olakisi wana ya koboya nyonso towele ezani mpo kaka nakende mariage ya grâce. Tala niveau ya motema mabe. Okata mwana na basuki epai na yo na milangi, oniokola mwana na boye. Lelo Nzambe apesi ye libala, bato basepela te. Tala mwana yango kitoko, ta mobali ne lokwa ministre. Hey, gai Nzambe mwana oyo, oh mobali kitoko. Envieuse c'est toi, jalouse c'est toi. Yo loba mambo jalousie. Yo loba mambo jalousie. Oloba pe ke na mais fille aza courageuse. Nana biloko ebele ezoya nyonso na mbala moko ya na moko moko s'il te plaît. Oyo bino azwa mokanda na bengisa Tania biso. Yo bengisa Tania na poto yo tonga Tania. Pona oloba makambo ya famille na bino te. Yo te mutu, yo te mutu auti obotola Tania bilamba azwa yo oa na poto. Mais bilamba na oyo ezuluka. Bazwelo yango bakotiselo yango na kati ya, ya, ya nini ya valise batindelo. Ozala bete bino lisolo azoloba ke ngai nayiba ye bilamba wana. Alobi Tania na baninga ne bake ezwa bilamba na ndako na ye. Yo longwa deja. Okenda da poto. Ozobwaka ngunda mpe ezosimba te. Ozoluka mwana, mwana azoya te. Ozoluka libala ata ya makasi ezoya te. Ofuta ata mobali 15 000 dollars abalo azoboya kaka. Nga ata 20 dollars mobali akondima obala nga. Nga so nabi na corrompre mobali ata na 20 dollars akondima obala nga. Mais okomi ti na 15 000 mobali aboyi. Mobali aboyi na ye. Yo loba makambo yo obengisa Tania na poto toyebani. Miliki ya pamba olala nango na sa mesa. Miliki ya pamba olala nango na sa mesa. Yo obengisa Tania na poto. Yo obengisa Tania na poto. Bilamba ezuluka. Oloba na nga pe ke eh, Junior Wendo akoya wana opesi bilamba na nga mema na poto. Na ye kotala bilamba boye. Bilamba ezuluka, basaki ebeba, basaki mosusu eruya. Karine nakotindelo te ebebi. Nde olobi nayibi. Koyibelaka bongo. Naloba ndeke nakotindelo yango te. Obotoli mwana kwani olobi oyo amake yo. Bibo soki amake yo nga nakotindo eza kuna ndako se biloko ntina te wana. Yo oza poto mozobotola leki no elamba na Kisasa mpo elamba wana ekende poto. Natindela oyo efalaki ekende, oyo efalaki ekende te, nayebisi yo ke ebebi nakotindelo te. Malgré ba service nyonso na randa wana lelo ozopaye nga, opaye nga na na ingratitude. Ah, mais oza ingratitude à vie. Soki na nga mpe ozala nanga ingratitude, oza ingratitude à vie, à vie. Oloba no mpe ngai nao nabenga yo te mpo na oyebisa likambo ya rando ke pourquoi ozoloba boye, pourquoi ozoloba boye. Ngai eza nabenga yo te. Walukuta moko yo oza mito. Preuve ke oza mito. Ozowangana kuna kobima na joueur wana te, mais na na ba audio nyonso. Na ba message nyonso nde bobimaka. Osolisaka basi ya bato obwakaka, mais yo moko wana obimaka na mibali na bango. Ta fille ya soni oyo, mobali oboya kutu ata Henriette ayebaka yo obimaka na mobali na ye. Ce mobali oboya ata pire yo, eza loko mobali oboya, mobali oboya na yebisa ata Ritz Fadima Boleme mama Afrika. Mobali oboya na yebisa ata Ritz ke na bimaka na ye. Wa mobali aboyi yo ya niveau nini? Mobali ozwa sentiment kosa leka. Oloba na mambo boulevard. Oh boulevard kutu bafutaka bato, mais yo baolalaka yo ofele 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 gratuitement gratuit gratuitement gratuit. Yo balalaka gratuit. Oyo moto oloba na nga te. Balala ko gratuit, yo oza na gratuité. Yo oza lokwa ndenge moko na ba classe nde koma na Kisasa. Yo bosani, yo mibali soki mobali so asali ka erreur, asa erreur. Soki asali erreur ya kolingo, asali erreur. Oyo asala te erreur akosimbo ata chuchune, asali erreur. Po niveau kobokoli, obanda nde na jean, na t-shirt wana okeyiba ba makangu na joueur. Okosa vie nanga. Oyibi vie nanga. Mutu nyonso nga na bwakaka. Abima nanga aza te. Moi mutu nyonso nga bwakaka. O abima nanga aza te. Yo sikoyo bato nyonso yo bwakaka. Ozaka vie nanga, vie nanga, mais bazwa ko gratuit. Bonne année, ta fille oyo. Ta fille ya malédiction oyo, différente avec tous ses sœurs et ses frères. Ta ba frère no mibali kitoko ba bien posé. Ta ba sœur no très posé. Mais yo fille ya malédiction, enfant maudite. Ta do sera différente na famille na yo. Regarde comment tu es différente. Mbala suka. Mbala suka. Merci na bato nyonso oyo bazo euh, ko soutenir nga merci. Mbala suka na yo na oloba na yo tanga koma mama na nga na ba bêtises. Mama akufa na ndako na libala. Ta fille oyo, yo bando finga fit. Yo bando finga fit. Nga na yebani na finga na memela bino fille. Azalaka da camarade ya grâce bayebana na ndenge na bango. Afia epa na yo oyebisa nga ke afia mako poussière baleri na mabe akota epa na yo te yo omoi vie nde tourna olala na ndako ya fi nzambe ajuste olala. Bo like, bo like, bo like s'il vous plaît, bo like vidéo. Bo like vidéo, ba chinois ba signaler nga. Bokoyoka na bo signaler te bino bato tembe bo signaler ndeni. Oboki na ne Amérique. Obotika to yoka biso signaler bino. To bose ba live bo bani ba agitation na bino depuis butu. To signaler bino, to yoka bino ka to seka. Ta niveau, to tiki bino journée mobimba, to na butu. L'heure du soir. E bato balingi balala. Ta fille maudite oyo. Ta fille maudite oloba na nga neti nini? Yo olingi junior, junior oya epa na yo lokola na bande ovanda na yo mingi, na bande ozala na yo mingi, junior oya epa na yo po asenga yo, osengela ngai nalimbisa ye tozongana. Mais yo okoma obima na junior? Ntango olobaka yo obima na mibali na ngai na kipa te mpo na azoba te. Na kipa te mpo na na esprit. Na na moral ya mibali. Jamais omona mibali bawela mwasi na niveau so ndeni te, rare, très rare. Mibali so ba baninga eke mwasi aye po akabola bango, bakabwana te, basakana nde na yo, batiki yo. Voilà esprit. Esprit ba americano. Tema na esprit ya ba américain. Yango wana kipa yo te po mobali akabola biso te. Yo sikoyo omoni yango kizoba po yo ndo abourrique. Yo omoni yango kizoba po yo ndo abourrique. Nakumba nde yango te po na bona eke mobali akabola biso te. Yo bengi yango kizoba, yo nde bourrique. Eloko moto amona 9 6 bourrique. Oh, nakipa na nga nde bino te mpo naboyaka nga moko nde naboya junior. Olanda nga azoyoka, naboya kotanga komona mboka mpo adaya na mwasi na ndako. Nga moko naboya. Ako nga so naboyi, naka mwana mabe moko botuna ti. Naboya bo neti yo nde naboyi yo boye. Moi yo, yo na deo. Bo like, bo like ebele, bo partager, bo like ebele, bo partager. Nga nakende ko signaler vidéo na bino te. Mpo nayebi eke bokosagite na na mabe nasala bino te. Nayebi eke bokosagite na na eloko na mabe nga nasala bino te oyo na consciente. Bino sikoyo boa très consciente mabe bosanga. Biso Nzambe nasalaka. Junior balingaki na Karine. Ekumeli te Junior akomolinga suleki ya Karine. Nakangi bango baya koswanisa nga na Junior liboso ya salon de coiffure na planète Sono. Après Junior asengela nga ngo pardon de 23h à 4h à libanda na bima te. Na boya ye catégoriquement. Nzambe alalaka te après des années. Mamboli nakendaka poto te akei. Junior akendaka poto te akei. Coronavirus atelenganaka te atelengani. Akeka na ndako ya sœur na ye oyo aza mwasi ya Junior. Sikoyo faut abenga Junior papa. Ekomi oke eloba na sœur wana te Junior azalaki mobali na nga Junior mpe abi te nga azalaki mobali na ye te nga azalaki nde mobali ya Yvette. Sikoyo ye sikoyo il faut banda kosamba expliquer ba sœur na ye mpo na nini mobali aloba ke azalaki mobali ya Yvette me ya ye te sikoyo fo loba kobetaki mosinzo nie pas d'argument bakabwana Karine yo balanga makambo kolata talon kobima boulevard yo nanu yo moko nde oza wana talon solo olati yango kaka olati talon solo kaka nde okomi na youtube boye ngai nalata talon tongo talon solo tongo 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 ya, ya très tôt matin yo olati talon kaka nde okomi na youtube eza nango yo ti oloba makambo na ngai yo oloba makambo na ngai kindoki Ti olobaka maman na biso efo ya kozwa nga na kindoki. Ah na comprendre. Oyebaka makambo ba fantôme bien. Bana lemba bokota na bolike. Bana lemba. Na na besoin na bino. Bana lemba allez. Entrez, entrez les lembasquins et les lembations. Entrez. Bana lemba. Boka lisolo. Boyebi lisolo moko ya fille moko abima na moto akufa bando ovanda na lemba foire. Bana lemba boyebi garçon moko akufa bandaki kobima na fille moko boye fille wana aye kodécouvrir ke mobali aza ya kokufa na lemba foire oh mais c'est Karine bakoma kosambela na JCC ndeni bakoma kosambela kuna ntango Karine abimi na fantôme bakoma olandela ye sikoyo baprière epa mama olangi bakoma kolandela ye sikoyo baprière epa mama olangi sambela mpa molangi nazokamwa bino e ti bosignale video ngai nakipe bino te bolobi bofingi mama na ngai bofingi mwana na ngai bofingi papa mwana na ngai nakipe bino te naku nakomi na papa mwana na ngai te nano na ebandeli boye mpo nano ebandeli e nano na ebandeli mpena nano ebandeli bino bolingi bosignale avant boye les américains like s'il vous plaît Bo liker, bo liker, bo partager. Obima na ba fantôme, c'est normal. C'est normal ba ce fantôme ayaka kozwa mutu. C'est normal. C'est normal oyeba que ce fantôme ayaka kozwa mutu ou pas. Po bima na bango. Ta fille obima na fantôme. Yo maudite vino mobimba. Maman no ayebi mpo na nini asambelaka makasi. C'est normal il faut asambela makasi esi akoti ménopause. Ero osambela mpo ani fo asambelaka makasi mpo libala libala te aza nde kaka bongo bakunde mpa bachinois yo respecte salome respecte salome bakunde mpa mobali na ye respecte salome bakunde mpa bana na ye yo mama no bakunde mpa bachinois mpo yo moko eloko te yo moko oza sans mari sans mwana Respecte ba eh ta okumisa mundele mundele alala yo fele mundele alia mbongo ba page yo okumisela nga le mundele asolo azei mundele asolo litungulu mundele asolo ai ntango oloba mundele bakokanisa mo embo italien moko bolata bafaçonnable yo mundele nini oloba na ngai edi ale mundele otambola makolo na kisasolo oloba mpe naye mpana na mobali na nga mundele na yo za tosisa no mambo kifantome mambo mobali nde toyi après tafio fantome na lemba yo koma kosambela na, na, na justice mpo na fantome oh yo na eloko koloba na ngai te yo oza nao na eloko koloba na ngai te yo okoki koloba na ngai te mpo wana yaka premier épisode oyo eza premier épisode nabombeli yo misusu tofi oyo yo ovutaka bato wana bapesa mbongo ovutaka bango toloba nanga mambo nazalaki na mobali nanga mundele na ye na ndako na mabele nazala na ndako mabele nazala na ndako mabele te mobali nanga abalaka nga eh, kaka ndenge ofinga nga olokolo nkusu olokolo pota olokolo pota ekaukaka te taka mobali andimi kovanda na poto ekaukaka te ndako moko pabotisa yango shingom eh, meshak shingom mon bébé je t'adore Eh, shingo mpe papa Meshak asala mwana nyonso. Ti ofinga papa Meshak boulanger. Obosani ke ceinture mpe boulanger, ceinture ko boulanger ya. Tika tika ya ceinture bato aza te na mambo. Yo finga papa mwana nga boulanger. Oh, boulangerie mpe victoire ya boulangerie ya monene na Congo elesaka Congo mobimba mapa oui. Papa Meshak abandi osala na pain victoire, pain victoire ya boulangerie ya monene elesaka Congo mobimba mapa. En plus azalaki pas n'importe quelle personne, azalaki employé te ke ya journalier lokola mibali nokende olinga ba journalier ya ba boulangerie. Yo loba yo olinga mobali ya grave. Yo mobali mobali na grave olinga oh ti oloba nanga mambo mobali nayaka na mobali nanga mondele mobali ya mondele atambola makolo alandela mbongo na page olumba swa litungulu na sola ai mobali ya mondele azanga parfait mobali ya mondele nini oloba nanga ozanga parfait wana oye kotala ngai na ndako na ngai ya libala ndeni oyebi ke eza ya mabele mpo yo olobi koya te omoi nde mito omoi ndeki mito nde ezokango yo olobi koya te yo obi koya nanu kotala motu te yo astar biso nde tobandaki koya so ndeni oyebi ke ya ndako ya mabele respecte lionel respecte lionel abalanga libala esala deux jours Eh. Respecte Lionel abalanga libala esala deux jours oyo ozo rêver lelo. Oyo ozo komela yango aigri. Oyo ozo ke kofuta mbali. Eloko esekisaka nde bo signaler video na nga moment obanga nini? Bino bi nini? Avantage na bino boswana na Koffi te na Fally te boswana na moto yo na mambo ya nanga babengisaka te baya nanga baba ya nanga bana bafamille na bango bana bafoyer bana bavi na bango bongo mama na yo abengisa yo mama na yo abengisa yo yo ozoba mama mama na ngai akufa mama na yo azokufa da petit feu naza nazokufa da petit feu bo mama na ozizo na bomoi molai na mama yo osala o oh, ngai nandimaka na ngai libondeli ya mama na yo te mpo moto asambelaka kobota mwana lokola yo te moto asambelaka kobota mwana lokola yo te sorcière aboma relation lokola yo oboma relation na bato nyonso basungola vie héritier apesa mbongo ya billet Héritier afutela mbongo ya billet oke poto owangana ye ofinga ye ohumilie kayiba ba bijoux héritier watanabe ayiba ba bijoux moto banda otambola nao na range ntongo ayiba bijoux miriam wete azwa mokanda na ye apesa yo mpo okotela poto ofinga ye mpo ondire yo so ozwika omoni moto azwika azwa deja non to aza na baproblème moko boye to aza nini nde yo fo olala wana okomisa yango problème ntango olobaka makambo ya bato ntango ofingaka nga cicatrice ntango ofingaka miriam wete oyo apentaka ntango ofingaka bato nyonso ya mikanisaka mpe ndenge yo mpo obima na fantôme na préféré cicatrice na nga ke fantôme na préféré bolimbisa nga na mo na préféré mikinza miriam ke fantôme omwana na ndako na libala na bana na préféré nazala na bana na préféré kuna kata data makolo me nazalaka yo te taka yo te yo kasi nga mpe na vie eloko nini na nzoto no wana eloko ya vie te oza na po mabe oza nyonso mabe tolingaki yoka soki mpe envoûtement ye soki mpe nini ye yo eloko nga na kwa vie pana obenga nga jalouse nga jalouse na yo yo jalouse na nga ya tongo ya tongo ya tongo otalaka fere na télévision otalaka fere na télévision fere alingi nga okomisa nga mbanda na yo okoma obenga nga na batelefone ofingaka nga lokola mbanda na yo fere pa atindela basoda mpo kata na nkombo nde na monoko na yo obosani dipiro nakufi te maître dipiro na na bomoi obosani nde dipiro na yaka bayaka ozwa mokama te fere obi na vi na ye na abima na mwasi nkombo karine te ayebi kabima na basi ebele bandundu bavadio banyonso me nkombo karine nde abima na ye te fere akoexcusera nde nakotisi nkombo na ye mpo ya lisolo efaki ebetama oh yo kasi mpe yo ntango oloba makambo ya bato wana bato baa na makambo no te ngai nayebisaki yo na nga tellement oza nde na baargument te ya koloba na nga mbala moko ifa kokotisa papa na nga fa kokotisa mama na nga fa kokotisa mwana na nga mpo nga moko wana eloko oloba na ngai te yo oloba na papa ya biso nini papa atangisi bana nyonso yo oloba na papa ya biso nini e eh. papa malamu loko papa biso aza papa atika bana ete loko papa biso aza yo je le meilleur papa du monde soza bosela yo papa no azalaki na bomoi na kinshasa o mama na yo na poto me ngai vete nafutelako ndako mpo lala obosani te fille abomba bapréservatif na mibali abomba bapréservatif na ndako na bango na miso na ngai yo grande sœur nesiko banda ofanda rivoni akanga na bapréservatif ya mibali tobomba mpo epesa musicien siko oza kosala yo oloba na nga yo fille akobanga na comprendre te avec tout ça Comment j'étais na vandi kana yo J'étais envoûté, oui, c'est vrai vraiment que je suis envoûté. Oh, Félix Tshisekedi du coup président azalaki envoûté na Genève. Quand ngai nde bondimaka te nazalaki envoûté. Nazalaki envoûté. Mpo eza normal te komona kovanda fi ya bongo. Oloba ne mpe. Eh, yo olobaka mambo ovanda ndako yo olobaka mambo kindumba. Nga na na ndaku na bleu blanc na nga mobimba na tikala ozala na mobali te oyo aza mobali na nga ya bleu blanc abima loba bleu blanc na nga vierge ti na suki ya mutu basimba te ti litoyi basimba te ti sile basimba te vierge ya makasi vierge ya makasi na 20 ans baokatanga kaka na sachet boye na 20 ans yo na 13 ans déjà obimaka deya na mutu deya baopublie kabimisa badragon na monoko kabimisa bamoto na monoko yo de ozalaka mwasi na ye à l'époque eh. tafi oloba nanga makambo kindumba au moment où yo oyebi ke vino mobimba jeunesse no mobimba ozalaka koreve ndoko ma danseuse yo baprojet na vie ezalaka ni youtube nde ofacilité otage baprojet na vie ezalaka ki danseuse Yo vandisa papa na yo ya general. Tala niveau mwana impoli ye abandaki na impolitesse na ye depuis epa bango. Bokanisa te kaye na na TV. Ye aye nde depuis ndako. Ta niveau avandisa papa na ye ya general s'il vous plaît. Avandisa papa na general aloba na papa na bango papa nazwi mosala. Papa bango atuni ye mosala ah c'est bien. Mosala ni oki danseuse papa bango alanda ye na molangi. Mbango akima. Yo ozalaki na papa no na Kisasa na mama no na poto movanda epa na bino te. Oloba na ngai alala na salon aleki na ngai. Nalala na salon aleki na ngai aza leki na ngai yo oyebi ndenge nakolisa leki na ngai. Oyebi nde navanda na leki na ngai aza leki na ngai. Ata nalali na poubelle loba mabe nasali yo. Kolala na ngai na salon to kolala na ngai na poubelle to kolala na ngai na cuisine ya yo nini? Loba nde mabe ngai nasala yo. Loba mabe ngai nasala yo. Olia kokende mama na yo kutu, papa na yo kutu, mwana na yo kutu, papa mwana kutu te, loba mabe nasali yo. Papa mwana ngai aza moto ya korespecte mpo abala ngai na mbongo. Na boto ofele te. Tala mwasi oyo yo ozobala kaka fille ya malchance. Fille oyo ba devierge babali, babotisi babali. Yo oloba na ngai fille ya malchance. Yo nde malchance. Oyebi lupango oyo okendaka kolongola zemi kote ya eh, omoni kabinda so oleki kabinda kikwiti bolongo bukama te kikwiti na kwa kikwiti bateka lupango wana esika obanda okende longola bazemi lelo ozoluka mwana te esika nakenda kotika olongola 26e zemi ya paster lesi wana 26e zemi nozobanga mpe eh, iveti o 26e zemi ngai nakobota oyebi ti wana oza na oza nde mutu yo na yo eza héréditaire mpo mama bino mpe atunaka soki abetaka lisolo ke ye mpe alongola 17 zemi eza héréditaire ntango nakendaka kotika olongola zemi ya paster lesi nasisi nkombo te eh? bino mo bosisa oyo kuta oyelanga mokanga te na oyebisi oza yo moko lesi te paster lesi ntango yo obima na paster lesi eme eh, paster lesi mpe aza moto akele te mpo basengana ozalaki mpe na poussière ntango obima na paster lesi nake kotika olokola 26e zemi nao nakwaki kwiti mushi ngambo na bandoki etiko te yango ozobota te obota ndenge nini esika salite bongo neti babeta ngo mbata ekweya papa yango mpe namonaki esu te bateka mpe lupango seka akoma kota selembango na olukelo ye mpo fo nostalgie fo aloba eloko nini alongola mpo koma kovanda na mobali ndako moko obota te te fo aloba peut-être alongola biloko mosusu kuna azalaki mpe moto ya bakwiti e ah abimisa batrice nyonso te boye ah azalaka mpe moto ya bakwiti makasi e oza na raison e na olukelo ye omoi lokola ngai naa na ngai na kinshasa me naa libre yo ado na poto ozalaka na kasho me ngai lokola naa na kinshasa naa libre naoke olukelo papa yango oyo alongolaka 26e zemi ya paster lesi ok naoke elukelo ye hey, fille tu as mal choisi l'adversaire tu as vraiment très mal choisi l'adversaire avantage ya ngai naobandela na fali te oyo bamba kombo fani atika yo na nana ketchup te oyo osakanela atika yo na kofi te oyo asunga yo osakanela atika yo na bato nyonso wana te ngai na yo ti suka omoni soki tosala 20 ans ya boye ti tokota retraite ngai na yo toaka boye ngai na yo ti na retraite moto olemba te lokola yo mpo elombe oyebi mpe ke ngai mpe elombe toaka ngai na yo ka boye ti tokufa ti 20 ans toana ngai na kaka boye oyo na eloko ofinga ngai te oza na oyo na eloko kofinga ngai te na rêve na yo ya depuis bomwana oreve ozala camarade lokola nga oreve ozala camarade lokola nga okosa bato bayebi yo na youtube okosa nga te okosa nga ndeni. Oh, ntango mwasi bafantome oyo bokende kaka kuna na mama olangi yo na mama ya bino bakesambela elona mpo namoni fantome wana ondire nde atiki yo te mpo mibali nyonso baoregrete ngai na na mobali abima na ngai te aregretaka banda mobali na ngai liboso ntina oyo naa ne lelo na na mobali abima na ngai te aregretaka un je suis une bonne femme omoni parmi le bonne femme je suis tuna mibali na ngai nyonso nalinga na vie bakoyeba biso niveau politesse oyo eza wana soumise okoka te soki libala na ngai esimba te eza parce que esimba te esengaki esimba te eza yango te parce que je suis une mauvaise femme to mobali na ngai c'est un mauvais mari non esimbaki te mpo etangama ete toza ensemble ngai na ndako na ngai natikala olala nzala te oalukuta Hey, eh, mobali na nga asala no na pain victoire nga na olala nzala ndeni mpo asala no esika mapa mpo ata soki mpondu ya te ata soki soso ya te na olie lipa eyebisanga moto asala esika mapa ndako na elala nzala ndeni ebapa mapa na mapa na ndako na nga so oyo otala yango wana 100 000 francs na transport na 5 bak oh moto abala ngai yo osakana ye yo moto na bamelela ata fanta moko te na famille bama mboli batata mwasi no bazala na kitega bamela ata fanta moko basi babongama baya likambo na yo yo bando bando omemela bango baproblème no omemela bango sango malamu te nano omemela bango sango malamu te bando banda omemela bango kaka baproblème yo so omemela bandeko no sango malamu yo kaka baproblème na bandeko no mo baloba ah tocomprenaka te bon comprendre lelo c'est une fille maudite dès sa naissance ntango natalaka mama azalaka na ndako na bino niveau yaka boboto namoni ke mama ya bino abeta ye mosinzo bwa ndenge moko mpo mama wana aza na ndako wana non no namona mama boboto bongo te taka na osimba bango te taka nga na aka na yo na moto aya na yo na mokili nga na osimba batania te na osimba badouble te na osimba motu te d'ailleurs je suis désolé na bango balimbisa nga taka na osimba bango te ngai yo omoni yo oke na mama ya biso mpo oya nde na eloko oloba ya nga te nga soko tema na na makambo no ya oloba ya yo ebele donc okende na badouble te na nakokende bango te double mama boboto ta mama kitoko ta mama malamu e mibali e donc papa bino ton papa ya double na mama ya bino e pardon mbadi oloba te wana baboma bato wana moi na bombi prochain numéro novelas votre cœur bat plus fort bonne année bonne année bonne année bomela bamai bolaike bonne année bando banda koposte mibali bimiselanga mobali oyo posta apropulsa obomela dondi kabo obomela dondi vi kaboye dondi kabo mwa mobala bato miziki na ekenda kabo lakisanga mobali na oyo apropulsa nga papa mwana nga azalaki na kisasa wi ake poto nzela turki wi maa na toulouse wi atangisaka mwana na bokeleale wi wi ake poto wi ake poto nzela makolo wi mpo aza courageux oluka ata courage abongo ozozwa te papa mwana nga jeune garçon ya 34 ans oke 35 ans aosilika kuna ye alobi age ne mai alimbisa nga jeune garçon ya 34 ans 35 ans sikoyo bota sikoyo age ya meshak 6 ans sikoyo soki tozalaki na ensemble tongaki tozala na 7 ans de mariage bozwa sikoyo 7 ans de moins nde garçon wana ya kohonore nga eya moto obanga ya moto ofélicité Oh, yo osaka na moto akangisi ba 100 dollars na ye eh? Akosombela yango ata jean, un jeune pe. Akosombela yango mpe ata t-shirt. Akosombela mpe ata converse na ye. Mais alobi te na honore moto oyo ana pota na likolo esilaka te. Mais yo moto wana pota te. Ba honore yo te. Opesi 15000 dollars mobali aboyi na ye kaka koya. Lakisa nga enveloppe oyo mobali atindaki epai na bino mpo yo baya kobala yo ti otiaki date ti osombisi ba mama bato ba super. Eh mawa ba mama ngo eh. Basombisa bango ba super etula na ndako ti lelo zuwa nyonso wana mpo super ate moto olataki yango zuwa nyonso wana. Méchante, fille ingrate, malpolie, impolie, mal éduquée de naissance. Eh, ntango ofinga wana okanisi bato bayebi ofinga te lokwa yo soki okanisi osala makambo ya kizoba ke bakokosala kizoba te avantage na nga nga na mayele koleka yo nakosala kizoba kitoko koleka yo mpo kizoba na nga ekozala na kimayele na kati. Siko désavantage na yo. Oza zoba de nature. Oza mayele to oza bourrique. Na bato balandako ba bourrique. Po moto mayele akotala yo te désolé. Bato mayele neti bato nazala bango ba Neville Converse bani olobaka mokoti c'est qui? Ayebi yo te. Akobanga oh, oh je suis la Karine Mokoti. Oh non, mais non, écoute, non, ah ben écoute, ah, obanga. Oyo fona milieu moko ya bato na yo wana ba Chine ba senzi lokola yo. Yo fo basenzi lokola yo bato mayele te yo bato mayele pembeni no te fo babourike lokola yo to bato mo baza envoute lokola ngai nde nazalaki envoute bato nafingi bango babourike bamoni mabe balimbisanga peut-être boa mpe envoute lokola ngai nde boza kuna nde ngai mpe nazalaki envoute depuis tout ce temps e ngai eh. Yo oluka ata mwana ya kizengi ape yo mokanda oluka te ya kizengi wana ye te oleka na televizio ofingela nga mwana na nga ya 6 ans que 7 ans akota première primaire. Eh ben, dis-moi, tu sais comment on paie le fourniture scolaire? Ah mais tu sais seulement comment on paye le converse de Pacha, mais pas acheter le fourniture scolaire. Yo yebi nde bakende yo yebi avion parent yo yebi avion parent avion parent avion parent. Nous vous prions de passer le mercredi à 15h30. Yo bien oluka mwana ata kizengi oluka ata clochard abotiso maza te oloba mpe olinga Feli mpola mokanda yo olinga Feli mpola mokanda osali ye nzembo banda na bokama nayebi ke mibali nde bayembelaka basi nana pardon ndela bango mwasi ya boye bazwi wapi nayebi ke mibali nde bayembelaka basi sala ozonga wa sala ozonga na koda ye soki ozongi te zero. Mais yo mwasi oyembela mobali oleki bango na nzoto na charisme na nzoto koboya yo na nzoto mabe na mongongo oso bato bayebi soki ezalaka bien nde bakosa ko bazobongisa yango na studio mais ezosimba kaka te. Omoni neti bana bien éduqué neti babiso boye totangi ekodimi boye toyemba banda na ekodimi so babongisi voix na biso na studio toyemba e toyemba grand prêtre mère yoza bolingo grand prêtre mère yoza ondima. Bocomprendre nga na kaka mpe bamwa banzembo bien te mpona ya mwana pasteur tobotama na makambo ya Nzambe tokola na makambo ya Nzambe banzembo toyebi na nzela na epai ya biso toyoka yango te bocomprendre mais nayebi yango oyaka mpe kitoko nzembo alidor nalinga yango grand prêtre mare nalinga yango eh bayembela mampata bayembela yo ozoloba no mpe onga na niveau na bino te na répondre bino te. Je te comprends parce que tu es une bourrique. Ntango oloba orépondre biso to ya niveau Fali e Fali amona mpasi. Ntango oloba orépondre biso to ya niveau Fali osa video esali 3 heures du temps na 2 j'aime 2 j'aime 2 j'aime. Ah Nzambe na ngai Neville Faro olekisela ngai yango 2 j'aime. Yo niveau Fali Fali asala video oza na 2 j'aime. Ntango oloba korépondre te mpo na yo oyo ozosala eza réponse to eza eloko mosusu parce que je sais que tu ne connais même pas, peut-être tu sais pas qu'est-ce que tu fais, tu réponds déjà Parce que peut-être tu sais pas. La pauvre, la pauvre. Eh, mama ngai oyo bando omema ngai na mokongo mpo na oketika ngai na classe makolo etombwami boye batie ngai makolo likolo boye 3 ans akende otika ngai na ekole mpo natanga malgré naobela. Yo zwa courage ofinga mama na nga obenga mama na nga ndoki oloba nga nalia mama na nga ambo oh me bandoki bayebanaka bango na bango te ndoki ya solo nde yo yebisa ngai nombre de personnes oyo ngai naswana bango mpo na ngai moko kaka mpo na yo te soko totanga yo nombre de personnes oyo oswana bango aboma relation aboma relation na mibali babimaka nao balingaka kutu te bato bayebaka obimaka na bango colonel oyo bandeki kobima ne na Kinshasa mpo aya na ndako ne faut s'assurer ke moto ate na ndako. Tala niveau oza te niveau oza soni yo mobali ya sénateur akosimbola liboko bakoti yo fete yo i sénateur nake mosika. Ata garçon 23 ans na kokota no feti baoyo nyonso omoi neti neti eka na yo wana neti evi na wana so evi na wana ebi alingi yo mpo nini alingi yo mpo baserie apibliaka papi mboma yo ofingaka ye yango alakisi yo kaka mobali alali yo mpe alalo gratuit eh? baokangisele kaka baoye nde baofutaka ye eme bagarçon ya chance bazali eh? obima na mwasi me baofuto obima na mwasi baofuto e eh, chance vraiment chance hein obima na mwasi bafuta ko mpo bala chine en tout cas aloba ne mpe so naa na besoin faire wana nabika na la chine bakosombelanga ah loka mpe azobima na evi soki aza na besoin bofuta evi bofuti nga evi ti eh, esi va la vie merci na bato nyonso bazo euh, ko soutenir nga bazotindela nga quelque chose. Merci na bato nyonso oyo bazo aimer, merci na bato nyonso bao partager, merci à vous. Eh, lelo na oyamba pele te, lelo na oyamba pele te, lelo na nga na caméra aotindela nga mpe baloba so azalaki na kisasa maye tobunda wau tobunda danga na yo oyebi tobunda deja bongo tolinga tobunda ndenge azamba liboso oya kobundisa nge mpa biso likoya chainette na nga moko yo lelo mpo bachine balatisi yo chainette bachine balatisi yo eloko ya litoi bachine balatisi yo elamba karine ngai alata bande mpa biso baosombela biso bilamba na select karine bilamba na ngai euta afrique du sud bilamba na ngai euta jobourg balatisa biso ndenge moko balatisi ngai na bafer balatisi na si ya ble balatisa biso ndenge moko selon nde tolandana Karine yo oloba na nga makambo makambo ya jalousie. Il y a quelqu'un aussi qui te jalouse. Yo mutu bando kenda poto mukanda te eloko te ofanda na makala poto. Oh nga na na Kinshasa na na liberté. Je peux aller où je veux. Natambola bakanela nga te. Nafinga mutu te. Na maka mutu respect te. Mais yo tambola bandima yo. Nayebisaka wera nde aza naza bato amema na poto bato bakoma bato mpo wera awera. Donc soki wera olimbi so soki wera okipe yo te bato wana bakokipe yo. Nayebi so awa ofingi Sylvie Mapata, yebaka Sylvie Mapata okipe yo te maa pasteur angana. Momoni oyo sikoyo esalemela yo, omoni nde nayeli yo boye, oyo eza ba retour ya ndenge ofinga Mapata. Nzambe soki akoma ofuta yo mpo ofinga mosali na ye, oyeba te batushaka bawe na ye te. Oyebaka te eh? Nayebisaka yo soki ye olimbisa yo peut-être Nzambe olimbisa yo te, peut-être exauce na Glady bolimbisa yo te na bandelele yango na loba. Donc yo mona loko yo oza monopole ofinga bato mwasi ya fantôme. Yo faut ke kolela. Yo faut zonga na kisasa oke kolela na kunda wana ya mobali obima na ye wana aza fantôme wana zonga na mokili revenant. Yo oyeba biloko esalaka na motu wana banzinzi esaka wana oyeba kogarde relation te obebisa barelation oyeba na facilement mobebisa mpe facilement omoni babiloko esalaka na banzoyo esalaka na motu wana il faut ke kolela nde na kunda ya garçon wana banda ovanda na lemba foire ozonga na kunda na ye oke kosenge bolimbisi il faut zonga na kunda boya yo na mama ya bino boke kuna mpo namoni lokola ozokandela mpe vidire Bokenda kolela kuna. Yo okelela na kunda, mama bino ake kofukamela double asengi na double pardon ava senga Nzambe ba pardon ebele bo asisa nao na mokili. Mama bino faut kenda kosenga double pardon ndenge alala na mobali na ye na mbetu na ye na lit conjugal na ye mpona babota yo. Bâtard. Bâtard, enfant non désiré. Ofinga nga mpe enfant désirable, enfant mariage. Enfant non désiré. Ta fille oyo. Sûrement mpe babota likolo likolo. Mpo na nini ezalaki mbetu na ye te. Sûrement mpe ezalaki likolo likolo mwa eloko mwa vite fait. Mbama mpe okangami. Merci na bato nyonso baoyo bazo soutenir euh, émission. Bo liker vidéo. Ah Nzambe na ngai eh. Eh! Fille oza courageuse eh. Oleki no mpe na TV. Moza courageuse. Oza courageuse. Ti oleka na TV oza mpena courageuse. Eh! Kende na kosenga yo faut kende na kunda. Po ba nzoyi ba biloko ba fantome wana eza wana na mutu. Yaya na yo aa na bomoi nalobi yango bien esika ozalaki ofanda na Rivonia yaya no aza na bomoi ngai nazala moko yaya no akango na ba préservatif ya mibali obombaka ba préservatif utilise mpo ke kotikela musicien oyo ozalaki otravaille na l'époque na otanga kombo te parce que c'est mon vieux. Obanda kokanga ba préservatif, ozobomba, ozobomba okende na bangenga bana bato wapi yo? Tafi oyo. Yo loba, yo loba nde mabe nga nasala yo. Yo zo ex na ngai, olingisa ye moninga na ngai mosusu. Tafi oyo. Opesaka connaissance, opesaka kutu te mpo nayebaka ye deja. Oyebisi ngai yaya na yo boye na boye. Okende koyebisa mwasi na ye ke mwa mobali na ye alingaka nga boye, oyo olakisa mwasi ya Jean. Grâce aya na bomoi. Olakisa Grâce nzela ti epa na biso mpo aya kofinga nga. Yo mutu yo osolola na Gladys ba Benita. Oyebisa à l'époque papa Dembla olimbisa nga. Oyebisa mwasi ya Dembla mukani à l'époque. O fille moko na baninga na ngai fille omona na yambi ye nde akoma obima na vieux Dembla. Oke mo yambi moninga Gladys nzoko ofundi ye déjà. Obebisa libala bato. Heureusement ya yango pa mwasi abala ne mobali mosusu bovanvu. Yo mutu yo yo mutu normal o mutu ako envier aboma relation yo mutu normal o mutu ako envier yo mutu mutu ako envier te. Nazo comprendre yo milimo ya ba fantome elongwaka mbangu te oza na mai ya fantome na nzoto na yo nayebi te soki mai ya ba fantome ekomaka nini na nzoto peut-être ekomaka acide mai ya ba fantome ekozala mpe ekomaka eloko mosusu e nde ezosala trouble yo vanda na ndako ya Feli le lendemain ya jour oyo mitiela babala yo wana ovanda na ndako Feli na basi na ye na salon nga mutu na okende nazo espionne statut ya Feli na espionne na tindeli ba photo Iveti talelanga kuna atie nini na espionne na tindeli yo obosani yo na chambre Feli azo fete na ye na salon na baninga na ye na mwasi na ye mosusu mais yo na chambre basisi mpe bakei oye lokola bateyaki yo deja ata bake bongo salaka ndako ozolela nano mobali ke yo olala ata na chambre mosusu ye alala na chambre mosusu mais mpo mokili emona kaka ke babala yo. Regarde comment tu n'es pas même, tu n'es pas même vrai avec toi-même. Tu n'es même pas vrai avec toi-même. Donc libala moko boye mpo mokili emona kaka ke babala yo donc opréféré na yo ovanda na ndako ya motu moko boye olalaka ata na chambre mosusu ye alalaka na chambre mosusu mais mokili emona kaka ke babala yo ose compare na Lionel ba mama nga na bando olala ndako moko na Lionel ndako moko mbetu moko bino bando olala ba chambre différent mobali embrassa yo te mobali apesa yo bizi te yo oloba mambo mobali yo oloba mambo mobali na TV ah kani toyebani yo olinga kosala nde na mokili bamono lokwa yo oza forte oh vraie vie vraie vie t'es une bouffonne na vraie vie oza bouffonne toyebani te une bouffonne na vraie vie oza bouffonne yo oza eloko ta pa bouffonne obangaka de tout et de rien sauf rien tokende na nzela omemi bato bato bauti matanga na bango bokeba ekozala bamanzaka ekozala bamanzaka me ofingela ewera nini soki ozobanga bamanzaka ofingela ewera nini yo moto obanga bamanzaka e fille au premier épisode au premier épisode na na biloko no mpe oyebi ke eza ya solo omoni yo nde ozowangana omoni yo nde ozokosaka ozokosaka wana kimito na yo esi ebimi bato esi bayebi yango nzambe azoconfondre yo omoni suka na yo suka no emonani eza fi oyo fi oyo alati na youtube oyo yo elamba poto olati yango na youtube yo olati elamba poto na kisasa yo oh ata soki eyaki ake poto azongi ayede oyelo elamba te mpo ozalaki mwana mabe obanda oyoka te banda oprefere bayela bashiko bayela bato mosusu baoyelo te mpo ozalaki mwana mabe depuis, depuis naissance ngai nayeba mwa malamu te oka toujours mwa mabe ngai navandi na kisasa na moi na molunge na préféré me naa na kimia naa na paix natambolaka normal natambolaka na kimia mais yo soit disant ovandi kuna na province ovandi na bandundu ya belgique kuna oyo soki na kati na kati soki ya bandundu ya belgique kuna na kati kuna mais ozaka na makala yo c'est normal olela bolingo mpo wana esika okende te eloko oyo otikala ya kosala na vie na yo eza kaka kovanda na mobali wana eloko osala te mpo otala info te mpo oyeba nini ezoleka na monde mpo oyeba français bien te otala nini ose documente te mpo omona yango ezoderange yo ezoannuye yo folala yo eloko efo osala na vie yaka buzz yo eloko efo osala vie ezaka kofinga omema nga na, na, na bas étage omema nga na kofinga makambo ya bas étage loba makambo na ngai naloba ya yo. Loba makambo na ngai naloba yo oui, j'ai été opéré, oui, j'ai une cicatrice. À part ça, je vais dire quoi? Loba makambo na yo. Bientôt, je vais publier ça, je vous ai dit. Bon, mon ango kasi, comment c'est beau comme un tatou. C'est très beau. En plus, j'adore ça. J'ai été opéré. Et puis quoi? Oh, non, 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 yebi combien mpe bazala na hôpital neti nga me bazala te ti lelo na préféré nga bakata nga maboko bakata nga makolo me nazalaka na mutu na nga mutu na nga ke naza bourrique lokwa yo nzoto no mpe nalula yango te kayo moto olata no 55 ta numero mwasi fo alata moi numero mwasi fo alata mwasi fo asuka na 40 mwasi fo asuka na 40 41 mwa 42 48 50 te Oh! Nalula yo te? Yo si olata mpe boye balobi no mpe wawu. Bato basunga kolata ta kitoko obebana na bango. Mokolo ayoka kobeba na Blandino Mari na obape ayoka ofana na motu te. Moto alati so talon. Mokolo obeba na Claudia Bakisa lobi non. Obima ti na mobali ya Claudia Bakisa. Akoma kofuta yo ti ndako. Nani jalouse? Nga nabima na mobali ya nani? Yebisa nga. Nga jalouse yango nabima na mobali ya nani? Nazalaka na baoyo ya nga moko wana oyo bozofinga me oyo bino bobimaka na bango. Nga nano nabima na mobali no ata moko te. Balingaka te, balingaka plusieurs et tu le sais. Obenga ngo senga permission so okolinga era. Na biso era c'est juste un ami. So olingi linga ye. Olie mobali nabenga nga tuna nga boni omona Karim wana nde nini yo nde moto wa master na ye ya nde nini okolingi me mobali akipa yo te yo nde obenga nga mpo tuna nga soki na okobima eh, era mwa nde nini na era mpo omoni ke temo osenga misinzo trop la vie obi te tour otuna ata permission peut-être era yango aza ata mobali na nga mokuti apesa ye na mi komema nga na base etage wana te ya makambo kofinga na zoba oyo bibembe na yo nini te loba wana eza wana ya terrain na yo ose sentaka l'aise nga mpe terrain na nga na se senta l'aise eza vérité je suis véridique et j'assume je suis véridique et j'assume et j'assume oh Nandumba Boulevard, menteuse que tu es. Eh, mwasi sika lokola ngai nao na age na yango naa nao ka sika basaleli ngai nao mingi te yo totanga ba ex na yo na ordinateur yo fo ordinateur ba a babimi grr basili babe babimi ba base babimi krr ti tokoma na z tolali fo ti ata une semaine to sisa yo se compare na nga mambo kindumba yo na nga Oh, yo to papa na bino ake kopanza bato na bodino ntango musicien wana de viergeur abanda kosala na aosala répétition na bodino to papa bino ake kopanza bato na bodino ngai azalaki otanga en plus to papa bino ake kopanza bato na bodino ntango yo oteka oteka babiye liboso ya la zamba ngai naa na ndako namona 17 heures te tuna gege mogroso kamuleta bana quartier na biso boyebisa yo tuna Nicole Bego tuna Nathalie Mazingo ba camarade nanga quartier ba finola ba oyebisa yo kende kotuna ba muzungu kende kotuna ba Carole muzungu kende kotuna bango ba oyebiso biso na ba muzungu twaka na ndaku biso na ba muzungu na ba Lorette Aruna yebana quartier mobimba ke bano bavanda na ndaku ba Lorette Aruna ba Yvette Kalombo ba Carole muzungu ba Alison Bonina bana ndaku to eyebana quartier mobimba namona 17 heures te namoni 19 heures libanda mbala liboso na 25 ans bokosa bokokosa bato mosusu bakosela nga yango bato mosusu baloba ngo me yo to oyebi kokosa oyo oyebi kokosa na yo oyebi ke eza lokuta Eh, mbala no suka okotisa mama na ngai na papa na ngai na babetise mbala no suka na na baparent oyo bavanda na ngai ti liwa mama na ngai azala na nga mais yo liwa papa ya bino azala na yo te mbala suka okotisa baparent responsable na kati ya makambo baparent irresponsable eh? mbala suka ngai navanda olakisanga ata olakisanga ata sengle mama bino atindela depuis 18 ans na poto olakisanga yo olati bilamba poto na youtube yo olati bilamba poto na youtube mama no azalaka na poto depuis nga nayeba mama no azalaka na poto namona ata na lagome mama na bino atindeli yo te o oh. ta fi oyo ofinga filora boye ofinga filora boye ti lelo osuki oke lala na ndako ya filora boni mokili eh? Oya kofinga nga na Junior liboso planète sono. Baosanga suki na témoin na nga DJ Abdul. Tozalaka na DJ Abdul le jour. Boyotunisa makambo na mobali na nga tala niveau, tala niveau liboma, tala niveau kindoki. Tala ba makambo yo osala nga na limbisa, obenga nga zoba mpo na limbisa. Non, yo nde oza bourrique. Yo nde oyebi valeur ya amitié te. Yo nde oyebi valeur ya bato te. Preuve ane koyebi valeur ya bato te, obebana na héritier, obebana na Fally, obebana na Kofi, obebana na Nana. Kofi héritier bato bapesa yo mbongo, bato basala yo basunga yo, obebana na bango. Ebokanga na okamwa te, oyebi valeur ya bato te pembeni na yo. Yango na oyebisa bino team America. Na team America toa na respect, humilité na considération. Toa na bino nyonso kuna bozwa te. Toa nango awa. Bato ba comparer nga ovanda nie lokwa nene ya nga na nene ya te nene ya nene ya nga na Yvette Kalombo. Nene ya mwana kelekelo nga na mwana Kalombo. Deux personnes différentes. Donc soki o supporter makambo oko supporter, c'est pas dit que nga na supporter. Peut-être pe makambo nga na supporter, ye pas o supporter te. Peut-être que nga pe na supporter ya ba misinzo, ye o supporter te. Soki nga na supporter ngo etake na na esprit américain. Eh, wana esprit americano. Yo mona mibali babeba na papa pamba pona basi jamais. Mobali akozala bima na mwasi moko. Neti exemple kaka yo. Obima na Arsi, obima na Nagler, mais bazalaka ba camarades. Babebana te. Ozwi ko mpo ninga fallait nabebana na yo mpo na Junior. Te fallait nabebana na yo mpo na Ibrahim. Na kalesi mpo nayebi ke papa mwana nga bokozwa ye te. Bokotikala mpe kozwa ye te. Akolinga na ye bato na ye. Mokolo bokozwa papa mwana nga wana nde bogane nga mpo ye nde tobota. Preuve ya ya mobali ke ye nde mobali na nga mpo tobota. Mpo ata papa ya biso ntango avanda bamonaka ah garçon yo eh, garçon asala mwana ngai mpo toa na preuve. So le, le reste wana botikali nga kuna bana na ba ex te. Nayaka na mobali oyo na mobali na nga esili. Na na ba ex te. Ex kaka moko na na ye papa mwana nga mpo ye toa na preuve ya mwana. Ex moko na na ye kaka papa mwana nga. Yo sakana Lionel. Lionel kutu kosakana te mpo akoyelo epa na yo. Oyebi te ana Toulouse akozwelo train. Yo oyebi oyebi no moto akotumbola te. Akozwelo train akongumbo na sa makolo wana. Okomprendre ke poto mboka mwasi masundoli azwi visa akei. Azwi avion akei. Repos. Hey, papa ma, papa meshaka akozwela otre surtout dosimba mwana wana eh, mama oyebi esika ozokota te eh. sila nano na nga moko neti nga kutu okobeta nonga mpo nazala na makasi ya bitumba te nga makasi na nga kaka koloba nde naoloba boye nakoloba kaka na mosika eh, yo eh, yo mpo okobetanga bo likolo no nde niata moto ata yo moko moto okosala ata v7 okobeta nga okobeta nga makasi kotinda nonga maloba kutu te ke osi ozalaki na kisasa moye tobunda tokobunda te okobeta nga oyebi pourkui obeta nga okobeta nga mpo nga na mwasi yo ya mobali okobeta nga okobeta nga makasi mpo lokolo nona so enyati nga nakosata avc mbamo natengami kote moko okobeta nga likolo kilo bongo avc o oh. okobeta nga okosi te kote wana mpe nde likambo okosi te lepo obandaki omoi nyonso olobi okosi kote kobeta okobeta oku ayaya mama fwedi ambadi niveau okobetanga nakozongisa ata mbata te taka olata pembe pembe oza propre me obetanga eh, taka oza pembe pembe osimba ata saki na lipeka saki moko eza te seigneur jésus christ marie joseph osimba pa saki na lipeka boye obetanga na droite oliaka mundele na gauche obetanga na droite na mwasi obeta ngai obeta ngai mpo na bundana nani okosa mpe papa mwana nga abeta nga na salon na yo e lokuta lokuta mito e eh, ozo reve libala ata oyo nazalaki na yango wana ozozwa te oyo bakopo plastique epai ta fille oyo ta fille oyo kasi oza na bavere oyo libala yango ozopota na yango kaka yo mona ndako bavere yango moto akopasola yango ata aza te Ka yo mona ndako okita boye verre depuis ezalaki soin ozonga boye verre depuis ezalaki soin oloba mpe na obengisa tana ya biso ya poto lokuta yo ovianta na bino te. Oviateur ya bino so ozalaki ata lokola ani yango mais tokufa nde chance. Nzambe ayebaka e, Nzambe aza juste eh. Nzambe ayebaka e, tozalaki ata lokola tanya ya bino, mais topemaka te. Moi, tanya bino nde azala kitoko, azalaka pose bongo. Ebi pourquoi aza de grossesse désirée? Oyebi pourquoi ozalaka lokola ndoki, ozalaka motu malamu te? Grossesse indésirée. Mama bino ero nde oyo osambela, ifaki asambela na bujeunesse, faka asambela na bujeunesse. Azwi mobali na ye moko, baboti mpo olinga kobotama mpe te, mpo oza mwana papa ya bino. Donc aboti bana na ye na mobali wana, avandi na libala ti lelo. Nde mama kosambela ye wana, faka vuzwa mobali na bojeunesse, na age ne wana efo azala na mobali ya jeunesse. Na age wana akotatone kaka te ti lelo, mpo nde azala mobali olingi esu te, atikali kaka Bible kosambela. Alelo mosu osala te, boake wapi? Boite, c'est normal, il faut sambela makasi te. Oke wapi? Ba c'est normal, il faut sambela makasi. Ana esika oke te, fo ozalaka Jésus, au nom de Jésus. Yango mpe amema ngambo, mobali yango mpe ayambaka basi nyonso, ayambi ye kaka. Soki atambolaki malamu, alinga azala mama Samari te. Yo leka na televizio, oloba na mama na ngai oyo babala ye vierge, abotanga, akufi na ndako ya libala. Mwasi ya mondele ya cheveux crole, mwasi kitoko e tafi oyo ngai na mélange ya juif na moluba. Omoi bato osakana na bango, bango ngai na yo 40 45. Nalakaka bato, nalakaka bato ke soki ngai na yo toswani, eza guerre ya 40 45. Moto alemba, moto aza te wana. Eloko nango oloba te, ndumba, okosi, opota na likolo, okosi. Eza nde cicatrice ya opération, eza pota te. Oposo oyaki pota siko, mibali yango nyonso basupportaka ndeni, babalaka ndeni. Eza cicatrice ya opération. Oui, j'en ai, et puis ça me dérange même pas. Et puis loba, loba eloko mosusu wana. Bato esi bayoka yango lokolo kusu, bato bayoka yango déjà. Bato basalela yo mpo oyo ozwa yo, lobi yo oza elombe, yo bimisaka te, yo fondaka, ofondela Fali Fani, ofondela bato Werason, okopesa ye kombo koko, ozwa Kofi, opesa ye koko Dianzombo. Fondele nga, fondele nga mpe oza na eloko nango koloba te. Ndumba, okosi. Cicatrice, oui, j'en ai, oui, j'assume, oui. Et puis buchu, okosi. Bon, soit ata soki alata buchu, eza mpe na inconvénient te. Yo soki moto akufi mpo alati buchu mingi, to mona moto asala deya cancer mpo alati buchu mingi. Mais moto asalaka cancer soki abimi na mibali ebele neti yo na bibaka baka oyo bakenda koteya yo epa tantini na yo. Yo nde balko ozobakwaka chaque jour, ozobaka bwaka ngai vete na pota na ngai ya likolo. Nde oloba wana, nako jamais kolala na mobali mbetu moko un mois, simbanga te, jamais. Bokela page na nga, azo réclame Feli asimbaka ye te. Oyo yango osimbaka nga te, olobi na nga ke banda nakóma na yo, makambo no ezosimba te. E nga mobali jamais alala na nga ndako moko, mbetu moko, sa une semaine asimbaka te. Simba métise te. E yo oyebika te ya ekóma nanu te. Nano namona yango te. Nga kunde nakóma koboya na ngai. Ah, ah, nakoki kolela epa mobali te, nalala epa biso, pardon. Oh, na ndako na ngai libala ya zemi ti kuna, me mobali azoluko kaka. Owuti kobota na makila, ozobima makila, me mobali azoluko kaka. Tala mwasi ya boye, baza wapi? Yesu na ngai, Nzambe, merci. Ndosanga Ivete Kalombo mille fois, nalingi ozalaka nga, me yo te. Yo mpe moto anviako, yo nde onviaka bavie ya bato, bavie osalaka ya bavie oanvia na bomwana. Yo oloba na nga ke oleka ye Gi Mokonzi na succès. Yo fo nkombono etangama, yango kende obima na edingwe mpo nkombono etangama. Yo nkombono etangama na normal te. Yo oloba yo osala bato, yo opesa bato succès. Succès nini opesa bato? O boutique fermé te, boutique fermé te. Oyo boutique so bakangi, seke eya na biloko na kati te. Oya mpe su na eloko opesa bato te, oya mpe su na baclient te. Yango okangi, babenga yango nini? Nkombo yango ekimi, ekoti, ekoti rupture. Non, boutique no ekoti rupture ya stock bien, mpo rupture ya stock ekoya, ekoti esili. Donc yango esili. Nkombo yango nde na français ekibika. Donc boutique no nde na eloko epesa moto eloko te. Nkombo yango na français ekende, soki eye na koloba yango. Boutique, boutique fermée, oui, il faut. eza ferme. Eza so na stock te, faut eza ferme osisi yango nyonso. Naopekisa kobima na bamusicien, obina bamusicien nyonso wenge na ya mbunda. Yo bimi na nani te? Ngai nakovie vi na yo te. Ngai na madame, ngai na fille moko très respecté, nako jamais koavie vi na yo, nakoki jamais koavie vi na yo, nakoki jamais koavie vi na yo. Ngai naza fille moko très respecté. Obima na bato ya mbunda mpo na kaka koyebana. Bayembeli ya na bino ya na yo, ngai nde nasala bayembeli ya na ngai pa jibe nakokota ya na ngai jalousie mpo ani Gi mokonzi 48 bayembela ya na yo, me ozoloba ke oloba ke yo fo yebana koleka ya gi odo okomisi ya na bino liboso lokwa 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 ya yo moto akosalela concurrence, okomisi ya na bino liboso lokwa concurrent na yo. Yo oza moto oloba na ngai eloko yango kenda obima na bedingwe mpo ozwaka succès osala yango wana ya, ya, ya muchanda succès muchanda wana oza nango yo na succès normal. Yo salela motu nyonso ozwa, yo sepela na bozwa motu te, yo sepela bozwa motu te. Oconfirme yango mpena kosepela jamais na bozwa motu na, na acte oyo osali na mariage ya mwana. Yo oza motu faa kopublie mariage ya mwana, yo oza motu faa kosepela mariage ya mwana. Ata soki opublie te, ata soki oloba te, bozalaki motu faa kosepela. Kanga nde naza boye, jolise ya biso abali te, jolise kutu makila na nga. Kandi naza boye nasilika mpo babali ya filora te, ya filora kutu natika kozwa ne problème te. Naluka na omona moko nazwa na ede ya problème namona mpe te. Kanga nde aza boye babali eh, nani yango avande pa navanda na ata na tabita babali tabita to babali morine. Ale nasiliki, natomboki, bandi osala balive na butu. E ndoki e e tala nde bakangi yo kindoki. E ndoki tyo ndoki nde yo yo nde ozosala makambo ya bandoki. Omoni ndoki, ndoki bayebake na misala na ye. Nga mwasi bopeto boyobenga nga ndoki, ndoki alinga bopeto te. Ndoki aza lokola yo fi osokolaka te wana mwe nde olingaka mai te. Ndoki akokaka mai te mpo mai nde eza wana, basala yango epa Nzambe. Mai basala yango epa mutu te, basala yango epa Nzambe. Omwe ndenge olingaka kosokola te wana, kindoki yango wana. Omwe nde olingaka konika minu te, kindoki. So olingi oyeba ndoki, eloko liboso koyebela ndoki eza salite. Na Kisasa kutu banda kosokola na pasi, mboka 32 degré ebongo kaka na poto mutu naokela mawa nde janvier. Janvier azwaka fufu ya manioko oyo ya pamba. Il faut voir nde babenga janvier, bafinga janvier. Janvier lelo azofinga ngai, nazomona oyokela ngai mawa, azala na sante te. Janvier yango mbata pamba azwa makila ebala misu na mboya kokufa, amelaka bagene na bamuskadi na kati, aza te na sante te na mawa. Ateka makala ya pamba, makala. Yo oza na poto, tala niveau moto alobaka, obengisa leki nde na poto makala. Yo na poto eh, otiki makala na ndako na yo, mutu otikeli abombelo biloko, azwi makala ake koteka po alia nzala. Me ofinga moninga yango, bomona janvier akoma ofinga mama na bango tangawisi, bawelela makala na fufu ya manioko. Tala na mutu, bato nyonso bavande mpa Kaini bakocontredire nga te. Kaini yo olobe toye mpa na otolia yo eloko olia opesa mutu, yo oza eloko olia opesa mutu, yo bombaka nyonso. Yo so opesi moto eloko se oala profit na nsima nango. Naya na garçon moko epai na yo, opesi ye whisky mpo oyeba eke fako drague ye, okoma kodrague ye na absence na nga. Yo osalisa moto eloko pamba te. Nalobaki yango na live précédente ke yo nde oza boye, osalaka jamais eloko sans ke intérêt na yo ezala na kati. Soki intérêt na yo eza nde kosala. Yo moto obomba na fufu, fufu elala, obomba babula fufu, mutu nyonso asala epa Karina bima, obenga ba misala yo, yo mutu osalela, mutu olambela yo, obenge yo orespecta nani? Yo yo na moto orespecta na vie na yo. Namoni e nakomi okóma na suka, namoni c'est bon, prochainement. Wana babenga yango novelas, votre cœur bat plus fort. Oyo nasali lelo babenga yango eh? Premier soin. Moi premier soin oyo osilisela musique afere, omoi nde obebisa réputation afere na premier soin, ndenge mpe na obebisa réputation na yo na premier soin oyo. Oyo mpo ozwi babenga yango premier soin. Oyo mpo ozwi babenga yango premier soin. Ngai na yo prochainement. Namoni na suki awa.